Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Oyebi na naza le courage na niveau moko. Mpona Ah, lobi nabengi Pichulingo le père de la charité. Ah. Eh, Pichulingo. Eh, le père de la Le père de charité. la charité. Nabengi mpe HB DJ Aribo Kechu. HB. DJ Aribo Kechu. DJ Aribo Kechu. Alobi na ngai. Eh. Alapele ngai. Alapele yo. Eh, alapele. Sikoyo ntango otanga bango na miso na ngai oyibaki bazali bakuza na ngai. Yo mokili oyo ezalaka ya tata na bino. Te bongo nani asala yango? Oh. Ye tata tata azalaka mwana liboso te. Tata na bino mwana liboso. Tata azalaka mwana liboso. Nani? Tata abuti nga. Eh. Tata abuti Prince Ngelozo. Eh. Prince Ngelozo. Eh. Azali cousin na ngai. Oyibaka? Nayibi. Oyibi te? Nayibi. Ndenge olobi awa nayibi. Prince Ngelozo cousin na ngai. Eh. Soki tokei na Bible. Eh. Bible ezofungola. Na 265. Opaki Bible na katikati. Na 265. Bible ezoloba nini? Yo oloba makambo mosusu lokola oza na minu te boye ndenge. Eza nde kozanga koyiba monoko ya bamindele yango nde esalaka ndenge wana. Oh. Bakuyi nazoyibisa yo. Oh. Soki nazoloba Prince Ngerezo, Prince Ngerezo azoyuka ke nalubi bien. Ya lokola ozalaka zuba. Kiyungu, kichukuchuku, kizengi. Okomprenaka na retard. Ngai na yo nani aza na elongi ya bizengi? Wana ata totuni aveugle aoloba yo te. Ah! Oui. Eh! Nazoyebisa te. Eh! Eh! Nayebi bazotuna eza ya nde nini bazoloba Tala, nani? Yana. Nani? Obosani. Yana. Bobosa moto bobenga na nzatoni bino bobenga. Te, eza lisolo moke. Lisolo. Yaka nanu. Naya. Yana. Nini? Pusana. Abani ko, we buzoba boye ko. Oyeba kozali vrai chéri. Nayebi, namona na talatala. Siko mobali nazalaka wapi? Eyo ozotuna ngai ngai bino batata mokolo te mosusu botuna ngai so mobali na ngai azalaka wapi? Yo, bino te ye tata mokolo bino banani? Mozela te. Po botia bino mbayo na Mpesi na obeto. Obeta nde eh tala eh. Ozwa sabon na ba na na nyangala no wana olape. Osimba ngai na nzoto na yo ofinga na ngai yo. Eh, buzoba boye kosia. Mami. Mami Nzambi. Tala, yebi tala. Tala te. Mama ye kichukuchuku abwakili ye so ye ye kichukuchuku. Oza benga na kichukuchuku. Kasi yo mtu Oyebi ke nalata ye mpo na yo, ngai nazosola na ye ozofinga ye. Tala kuna. Eh, mami, tala. Ozoso. Grand grand. Grand grand. Eh, tala pesi besi. Eh. Mami, mama sukola na mai nini? Oyebi ke akimi mpo na yo ozali tata. Ah, longwa wana basukola na mai ya ngwele. Mère, mais yo mère aluko na palais kuna otiki yo na mbongo afufa pamba otindi mbongo ya biloko te otie manoa yakana nalubi yo gros grand kota yo tala tala mungi ba nino kota bo na sala le partage ah na sala le partage okomi journaliste eh? Congo America TV to America son père TV Nalubi kokani kokani bino yo wana nazosola ata nini Ah, momi na ngai nabwakisaka wana 10 mwasi nanga 10 mwasi. Dixième. Donc parmi basi nandi ya kizengi. Ezotuna ya tata na bino, yo osalaka ndeni mpo basi balanda. Ozotunela nani? Nazotunela yo. Ah. Ngai te, kamaladi na biso mosusu. Kamaladi na biso mosusu eh. Aza na mposa banda odinga basi. Azoyiba te ndenge nini nakoki banda odinga basi. Omoni, omoni noblesse noble. Oyo noblesse noble. Yazalaka na ye Roland Mangala. prêtre ya moko honorable na Canada. Roland Mangala. Roland Mangala. Aza mutu abaraza. Po aza ville. Aza mutu abaraza. 2022 voter voter tomber. Tomber. Masolo nanga basi nga kogana. Omoni masolo ya basi fota na pentacle bokoko. Mais faut kovana yo. Omoni nga na boye na mutu ya bokoko. Yo mpo na nanga mo oyebi nga te. Ngai masolo ya bamomi na se concentre makasi po basi balingana. Namoni basi nabe oyebi mona ya nani ya nani ya yo okangisa ngai nazwi ye mosi na ngai nabenga ye ozwi nani nani ayoki te mwana kuvelenene onana onana unapetanga bise talaka mupila muke buna est ce que na, na normalité mpona na pentacle na normalité bo azola mu mais baconseil nandi bankentuka ezola mu boza na pentacle omoni yo ata na normalité moto olingo te nga biso naza mwasi nalingi yo towumela te oza libanda soki pentacle yango bakokanga yango wapi bakanga yango te eza momba état d'esprit eza lokola joueur eza makambo nini état d'esprit état d'esprit kyokani kyokani eza lokola oyo ezalaka veni lukolama te nalo bandu benga bato kaka na lukolama nalungwala ekende wana nalungwala ekende wana ya bongo te nalinga bino bamobiso nalinga bamomi to mama tombe tofandi mpena na kiti mpo na bengi mpena mwasi nasole mpo babi linga pere linga pere yasi nge mona bo bameso na bioke be masa masa omoni nga so olingi nga mwasi goga fufu na nga mpo kolianga obi fufu na na fufu fufu belama na wangila yo bima kuti Zibe nani? Soraya. Zibe nani? Eba Soraya. Zibe bien. Ebo elambo elamba jibe. Ota clip te ya. Ah na nzemba omba elambo. Zibe bien. Eh elambo na tala biloko. Ah! Na bozani eloko. Yo vana na nkunga jibe ya ya. Pepe kale ya mpanya futumuka. Muyimbi ndi kuma. Pepe kale ya panya. Futumuka. Pepe kale ya panya afutumuka. Oyebi te futumuka eza gaz. Gaz nani? Pepe kale c'est la gaz. Yo kulamuka pila betu. Eh futumuka eza gaz. Nga naza jeune. Mais moto atikeli nga biloko eza papa na biso. Thomas bato funda. Eh papa moto atikelaki ye mama Angélique Yingwa. Ntango mama akufi atikeli papa Thomas bato funda. Nde papa atikeli balox. Omoni ti bozolia bozoka sentiment nde nyonso na nzoto ezobota. Lelo tokokende na bino mosika te, oza mikolo. Toma bato funda, mama Yingwa Angèle balobi ke condition eza ya mingi te, maloba na nga te, chiffle bino mibale boza na un mois une semaine ya chiffle. Moye boloba ndenge na oloba eza te awa boloba ebele na libanda chiffle. Bosoni nani nasenga eloko olia. Sikoyo ndenge ezalaka na butu nalali nazolota ndoto nazoluba nakota ndoto naluba te kota koluba eza na ndoto mama Yingwa Toma bato funa nazoluba sikoyo na ndoto mais sikoyo kota koluba balongola yango longola etikala chiffle soki abeti un mois une semaine nde bozwi bato boyeli. Ah bon? Botelema. Botelema. Petit, nasali boye. Oza mazine kizengi. Atinga boye. Toi. Natali, natali nga natali ye. Pena bourré. Eh, papa. Bakizengi na biso toloba ndenge moko. Mais toza ba liaison ndenge moko te. Eloko bokozwa bango eza chi chiffre. Yebi mwasi lokomo ye nani? Aminata, yo nani? Machope. Buibui. Soki bokomi liboso na bango. Donc pendant un mois 2 semaines. Eza mingi te. Kasi un mois 2 ntango na ozwa ye yo moto. Papa Nazana. Gloire. Supreme naloba na yo lipa 14 heures ezalaka kitoko ntango wana ngai tozalaka kokola na deingo mama na maadebu ya deingo na yani mari mboyo soko tokei kelasi na bakamaradi na ngai maabibi na maabibemba njambe tokosomba mabawa okomona te tolei te soki ekomi 14 heures ba nja lipa kitoko ndenge olia lipa oyo ndenge na olia olia ndenge moko te tolia mpe na esprit moko te nga nalia lipa oyo nameli bangi epuis bangi yango ya kini te euta egypte biloko ya mésopotamie biloko farao apesaka moïse mpo abengani na mayoni mer méditerranée olobaka les égyptiens que vous voyez aussi vous ne le verrez jamais nde bangi nga na meli nalia lipo boye nalia lipo na restaurant shawarma n'est-ce pas cuisse n'est-ce pas steak n'est-ce pas bistec elengi wana yo oyoka yango te yo oyebi egypte yango wana okoma kolataka bilamba obe nzete nzete mpo na mbangi akomi baba na comprendre te najo oyeba te moto oyo tika tika boni amika sipe obe boye na obana du Congo na Irlande abengi na foni na pisa ye ajo abetaka abengi fofi fofi pisa ye kaja ye pe nalela ye Mais papa, eza problème no Na yango boza mikolo bozosaka babwaki mpani oyo bwaki ya bana mikete. Mama, jour wana nakutani na nzela abenga ngai oyo nayelaka mbongo po apesa ngai mbongo bafandaki na vie na ngai role mangala aotaki Canada. Motema Olga Weta. Nakende mbongo mpo napesaki yo epa na ye po abenga ngai abenga abenga omoni yango etnc oyo te moto azo opesa discours boye mpe mosusu azo otalaka boye mpo normal te eke mongo namona oza normal te nzambe mpo naleka makambo oyo esenga nga mpo naleka na baémission mpo nalobela mama papa naleka na congo america tv nake na son père tv sala na congo america tv mpo yango mpe epesaka information mokili mobimba son père tv obeti bon na bachaine nyonso wana role mangala télévision fo nalobela makambo oyo ajoloba te ngai nakamwi namona chaîne etikala nalalisa lalisa bon libabe yango yabeta nanu ngai nakokaka te eh, sika bato oyokana nini wana monoko ya bandeke te ngapopo papa te omajoya papa na zana ozobetaka basifi oloba te siko omoni nga nalinga so nalobi no je t'aime fo ozongisela nga je t'aime soki olobi yango te nasimbi nake na nga nakee na nga alors oh. so bino moye boloba te kaka boye nake na nga kasi mpona mona boloba eloko te oh. oh. na bien oloba to te nakende na nga oloba te oloba kasi te obanga oloba te ozoka soni sabanga akende na nga kasi mpona naosimba simba simba mpona nde okoki oloba te nakende na nga kokete kwa minata nini minata mafisi olobi te olobi Eh. Otinga aloba te. Eh, olobi te. Eh. Omoni nga ntina nalinga naboyaka nanga kolinga mikolo yango oyo eh. nga nalinga nanga bablanchard docteur na belgique baprince ngelezo bato ebele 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 na états-unis eh, nazoka Aminata obomisi ngai Aminata obomisi ngai Mama yaka na mama yaka na nayo osali bato obenga ya ojo obwakaki etabe moko moko nakuti wana moto na ngai abomisi ngai me bolela nini yango obomisi ngai na nini yango yo olobeli na biso nini fo okanga nso kokani kokani mokolo tosalaka na balabala wana tosolaka no tolobaka te mpo nini yo basi badinga po ebele ebele eza buyibuyi ye epa ye ti soseni ta ndenge ati odindaka kasi ngati mama nshano te mokabo okoka nti. Ça va? Nini? Papa olela, olela. Nayebi. Yo koma bongo. Kokani. Kokani. Oyebi mokolo tobana osola. Tosola ntango oyo alekaka. Oza na commandant junior oyo apaka kalamu. Commandant junior. Etaka. Azali cousin na nga. Commandant junior azali cousin na nga. Commandant junior etakos. Azali cousin na nga. Aza kunzano. Yasaka na kalamu. Sikoyo oyebisaka biso tokanga nzitu. Biso tokangaki nzitu tokepa nganga. Nganga ayebisaki biso. Bokepa nganga? Nganga ayebisaki biso. Po todinga basi tuluba te tobetaka chiffre. Bokepa nganga na yo. Yo moto oza na mwasi. Boni mama nganga. Babe bokoko. Bokendaki nganga mpo bolinga nani? Ye alinga mwana mwasi auti ozala awa ngambo nalinga ye. Olinga buibui. Nzambe na ngai. Yoke banga bolinga buibui. Tala moi buibui yaka. Nzambe na ngai ta buibui yango mpe bato olingaka ye. Okei nganga mpo olinga buibui. Yo okei mpo olinga mwasi ya mbinga zolo oyo alekaki awa lokola aleka alivesi Champs-Élysées. Yo otiki ngai mpo okende nganga yango wana okoma be na nganga. Tokanga pata concentration. Ovandi boye oconcentre momi oteleka esprit olobeli ye mambe esimbi. Mama nga mpe mama nga mpe na moto akotela nga mpe ndako ya nganga. Wana koboma nga su na motu nazala nango tokai na kamwi bakoki na kokotela mwana mwasi oyo sikola sikola bonsemi sikola bonsemi mwana monga ye nde faye bakotela ndako yanga neti nango akotela ndako yanga moko oboma nga suku na adela sikola programme te papa bolelaka ye likasi esimbi te toza dila po apesa biso nganga loba un mois deux semaines toloba te siko biso tosalika trois jours bolobi mpo na nini sala trois jours mais bakufa aminete ntango asimbisimbanga sikoyo asimbi yo akokisa timata elobi masaku akokisa timata asimba sikoyo atutinga kota miliki ya mbuma mbamo nalobi amoni mpo na ngai mwana na ngai na yo ndenge oza boye yango balobaka l'homme eteli de l'hôpital tala yo moto oyo alingi akotela yo nganga ngai mpe moto oyo atiki ngai mpe akendekufa na yo na okufi lelo moye nazala kuna akufi okufi elongwe obeli oke naokufa na ndimi me toke nakufela na ndako ngai te oyo osali ngai nayeba te yo olingaka ngai te oza na esprit alobaki esprit ya bomoto patacle yakisa esprit ya bomoto ya kisi te olinga omonisa kisi papa tolanda buule nalobi kodendakisa ngo nde ememi ye ndaka nganga kodendakisa ngo nde yo bima lokola chitashima kufa liboso na ngai omemela bango yo na yo na bambo libanga yo yo. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Eyaya yaya oye Yesu pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo nzela tongo etana ndokoyeba soki leya to mpe Rachele bayebaka bango na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai. Mpo oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Belela mpole ya ya mwasi, ndokoyeba soki sisheme to mpe boaze.